passé ya Fally Ipupa ezokoma présent ya Ferregola. Je dis bien le passé de Fally Ipupa 5 ans passés ezokoma présent ya Ferregola. Mais attends, pendant que balobaki bazosa la concurrence ya musique oyo atie moninga atie, comment se fait-il que Fally a joué Accor Arena il y a 5 ans passés? C'est aujourd'hui que Ferregola veut aller essayer à jouer là-bas. Bota là-bas image, il y a publicité, il y a post, il y a Accor Arena, il y a Fally Ipupa assis sur la chaise. C'est la même chose, même répétition que Ferregola azako sala na post na ye na ba affiche na ye ya Accor Arena. Qu'est-ce qui est là? Nini nde ezo sala Ferre asala ka copier coller. Ferre fala ki a beta Accor Arena na 2021. Parce que Fally a beta ki a mon na 2020, il fallait que Ferre aya ko prouver que Aza toujours adversaire à Fally a beta na 2021. Pourquoi il n'a pas su s'imposer à 2021? Azo zela 6 ans. Parce que 2020 Ferre a beta 2026. Donc 6 ans pour Ferre a kene ko beta yango. Et puis tango aza ko beta, aza ko sala ba affiche avec la même reproduction ya ba affiche ya Fally Ipupa. Si Ferregola n'est pas fan ya Fally, donc Fally aza idole automatique. Na lobango déjà Fally azalaka idole ya Ferregola. Warrior ya liboso eza Ferregola. Warrior donc confito lobaka za warrior, mais oyo ya kifere eleki ki fanatisme ya Koffi Olomide côté Fally Ipupa. Ferre alela Fally na ndenge ko sakanate. Bo bagoloa namoni ba image na mino boza ko tia ko sepela. Il fallait ki bo silika. Un vrai Gaulois oyo aza koloba toujours que Ferre aza adversaire à Fally, il fallait ki a silika. O ezali kambo ko sepela nango te tant que bokoloba boza ba adversaire à Ferre ya Fally, o ezali kambo ko silika. Comment expliquer Ferre azala incapable à ko imposer ya ko s'imposer na ba stade na France? Est-ce que na France tozangi ba stade oyo Ferre akoki ko kende ko s'imposer? Bota la salle boza ko tout la tolo. Salle wana balobite que Ferre a vu capacité à 20 000. Salle wana ndeza na capacité à 20 300. Salle wana eza na capacité à 20 300. Mais on n'a pas dit que Ferre a vu capacité maximum à 20 300. Il faut vraiment faire la nuance. Il faut faire la différence. Ferre n'a pas encore dit capacité à Zui. Boyebi ke akosaka na ba capacité. Boyebi ke akosaka na ba capacité. Au lieu ya ko sepela, il fallait qu'il bo silika ba Gaulois. Parce que Ferre na France wana na France ata na ba ville na ba nini na ba banlieue te kaka na Paris wana. Ba stade kozanga te ata mibale misato. Ba stade kozanga te na capitale bandiko na ngai. Pourquoi Ferre azui stade te pona kosala concurrence na Fally ake kozwa salle ya 20 000? Pendant que Fally asabetaki déjà stade asabetaki salle à 40 000. Sauf que bozui 20 000, il faut x2 pour faire Fally Ferre ake de kobeta You Arena. You Arena Fally asabetaki yango na 2023, je pense de la tala na Fally Ipupa You Arena. Abetango na nini 2023 ndo te Fally abeta na
Accor Arena, Paris La Défense 2023, novembre 2023. Faire Gola, Ayeba que déjà Lelo est à 2 ans. Et c'est que déjà 2 ans qu'il fallait à Beta, You Arena, Paris La Défense. Pendant que Oza ko préparé Accor Arena na yo, o ekozala na 2026, ekozala 3 ans après Fally Ipupa na You Arena. Fally abeti na 2023. Yo oza na Accor Arena 2026. Ils ont déjà 6 ans. Si ka déjà ekozala 3 ans. Oyo Fally atiki yo na You Arena. Pour que ne kobeta sika You Arena, il faut jouer au moins 2027. 2027-2028. Ce qui autant d'ici, Accor Arena, au petit à 15 000 na yo. Ce qui beti 15 000, awana tamusu okende You Arena, obeta ba moi sale ya ba rideau wana ya ba 30 000 ba 25 000. Mais na mini choyo eloko nazolo bela eza grandeur d'esprit. Faire oza ko lakisa ke oza mobilité. Ozo lakisa ke oza malanda ngombe. Oza ko lakisa ke oza na personnalité ata mon côté. Soki ozalaki mutu oza ko prouver na peuple que oza vraiment ya solo vrai adversaire ya Fally. Olingaki okangama na buzoba oyo te. Fallait que ozala na nini oyo. Ozala au moins obeta You Arena. Au moins il fallait que obeta You Arena. Pona kolakisa ki grandeur na yo, il fallait que obeta You Arena. Faire ce que ozalaki grand encore adversaire à Fally, il fallait qu'il ose You Arena, Accor Arena te. Accor Arena esopio parce que ce que ozalaki grand, o lobi boza ebele, boza mobondo, bolingaki bokende You Arena. Kolakisa ki après You Arena déjà soki botondi si You Arena, Accor Arena ezelo komuke. C'est parce que faire oza ko banga You Arena. Yango omeki okende komeka nanu Accor Arena parce que yo moko yebi Adidas Arena ezalaki place ya 7000. Et kozala moi pasi okende na ba place ya 40000 soki oza sirte ko kotondi sa place ya 20000. Ozomona que supériorité a Fally eza toujours wana. Oza kaka malanda ngombi donc oza mukala, oza copier coller olia ko affronter place ya munene. Oza nanu ya kobanga. Faire Gola ozo banga ko affronter salle ya munene ya You Arena. Parce que oyebi ke e risque komela yo yango ke Accor Arena. Et puis je te dis na Accor Arena okotondi sate. Okotondi sate à moins que otia ba prix assez. Tia ba prix assez. Mais Fally bandeko na ngai Fally na ndenge ya mabete. Aza idole incontestable pe incontournable ya Faire Gola. Point un train. Nyonso Fally azo sala yango Faire asalaka. Donc Faire aza vrai petit Fally. Faire Gola aza vrai petit Fally penza. Nyonso Fally asalaka yango pe asalaka. Copier coller exactement. Eloko atikala kosala te parce que wana eza makambo mususu eza taille. Ce qui fait azalaka na moyen kokosala kokoma na taille ya Fally nde asala yango. Ce qui fait esala ke akoma na donc azala mutu lokola ba fashion lokola Fally nde akoma bongo. Mais sika Faire nzoto ezate nzoto akosa ya okomise bongo ezate. Nzoto ya komemaye na ba biloko Fally asalaka ezate. Yango momoni sika azalaka limité côté makambo wana. Po ayebi makambo ya muziki yango kendeke na muziki kozala kaka idole Fally. Mais soki boleki na makambo mususu aza limité po nzoto na ye ezo permettre te. Po Faire azalaka elegate, aza beauté, aza attirate, aza na orate, aza kaka boye. Mais côté mususu Fally aza na ba aura na ye, aza na aisance na ye, aza na influence munene na niveau ya Afrique influenceur munene.
et puis eloko mususu Fer azoko kakosala te soki moya ko bongisa ba trophée zalaki nda bongisa kango po azala pe lokola Fally kaka. Malheureusement ba trophée ba pesa ka bato baza ko mériter ezana makambo ebele Fer ko alingaki ya sala mais aza limité pona ba makambo ya trophée il faut ba kabele trophée moya asala musu ezate et puis taille na eza muke mingi soki azalaki na makoki ya kobongisa taille nde akoma na taille ya Fally azala vraiment lokola Fally. Mais en tout cas côté soki Accor Arena pona ngai eza non événement ya munene elingaki ezala Fer azongi You Arena, mais avec ba Accor Arena eza pona ngai eza non événement parce que abangi ko affronter place ya munene. Et puis eloko ya Sony Fer abakisi ba copier coller oyo nyoso falazo sala yango nde pe azolinga ko sala eza ko supaye kaka bande ko bo partager bo commenter ngam tuna bino Gilmas.